Mwa moto wana nde epanzano na nzoto. Botolo yango, botolo yango, botolo yango. GLM oyo Joseph Kabila, boyebi bien Joseph Kabila nayo afandaka na GLM. Il faut se poser des questions. Ntango Joseph Kabila azwi pouvoir, mapangu nyonso tu ya leta ekomaki spolié. Mapangu nyonso tu ya leta ekomaki spolié. Lelo oyo Félix Antoine Tshisekedi aye na pouvoir, okomona bakorécupérer mapangu nyonso tu ya leta. Kotala spoliation ya bamapangu ya OCC, mapangu ya ONATRA, ndenge nini bato bazalaki to mpe bacollaborateur ya Joseph Kabila to mpe baproche ya Joseph Kabila, ndenge nini baspoliaki mapangu oyo ya leta. Mais lelo oyo, grâce à Félix Antoine Tshisekedi, mapango ya leta ekozonga na leta, parce que toyebi sur le plan immobilier, OCC, ONATRA baza na mapango ebele na kati ya République démocratique du Congo. GLM ezali ekanga baveni, boyebi très bien GLM ekanga baveni. Ntango Joseph Kabila azalaki na pouvoir, pour accéder voire même na avenue du Fleuve to avenue Tshatshi, c'est tout un problème, ezalaki problème. Lelo avenue Tshatshi, lelo Félix Antoine Tshisekedi aye, bafungoli avenue Tshatshi, Congolais nyonso tout ase sentir à l'aise na kati ya mboka na ye, hormis voire même na présidence de la République. Bato balekaka wana, moto azoleka atali mausolée ya Mzee Laurent Désiré Kabila, bato bazoleka bazotala, parce que toza na kati ya République démocratique du Congo. Mais GLM ekanga avenue moko, ekanga avenue. Alors l'État, ntango azwi badisposition na ye mpona kosala mosala to mpe kofungola avenue wana to mpe kotonga baappartement mosusu eza mopanzi wana pour ke Bakongomani babénéficie directement, ekomi problème, ça va créer des problèmes. Lelo oyo ekei ebimisi bitumba, bato ya PPRD baye bamenace bato oyo bazosala mosala mpona kofungola nzela to mpe kotonga, koaccéder peut-être, kofungola nzela na bandeko oyo bakotonga pour ke bamatériel eyaka mpona koleka mpona basala mosala. Voilà, Mbote Kinshasa, Mbote Paris, Mbote Belgique, Mbote partout dans le monde esika nini bolandaka Tindika Tindika original, parce que Tindika Tindika ezalaka moko oyo ya Papi Keli na Rifin Kisombe. Oyoki Tindika Chakal, Tindika soki nini, ezalaka te, parce que Tindika ezalaka moko original ya Papi Keli mpe Rifin Kisombe. Déjà bambote na ngai na mama Jenny Nda ya Kayembe et pourquoi pas aussi na Luka Lucas tai ya Yesu Christu, l'honorable Jean-Jacques Moutoile, l'honorable éternel, hein, bambote ebele. Nabosani te Papi ya Tunga, le grand Loi, hein, Daniko Chamala, Elvis Tumba na kati ya Lubumbashi, combattant ya solo na kati ya Lubumbashi. Voilà, lelo oyo tolali tolamuki parce que il s'agissait ya Joseph Kabila. Bato ya PPRD bayimbi batia makelele. GLM oyo Joseph Kabila, boyebi bien Joseph Kabila nayo afandaka na GLM. Il faut se poser des questions. Ntango Joseph Kabila azwi pouvoir, mapangu nyonso tu ya leta ekomaki spolié. Mapangu nyonso tu ya leta ekomaki spolié. Lelo oyo Félix Antoine Tshisekedi aye na pouvoir, okomona bakorécupérer mapangu nyonso tu ya leta. Kotala spoliation ya bamapangu ya OCC, mapangu ya ONATRA, ndenge nini bato bazalaki to mpe bacollaborateur ya Joseph Kabila to mpe baproche ya Joseph Kabila, ndenge nini baspoliaki mapangu oyo ya leta. Mais lelo oyo, grâce à Félix Antoine Tshisekedi, mapango ya leta ekozonga na leta, parce que toyebi sur le plan immobilier, OCC, ONATRA baza na mapango ebele na kati ya République démocratique du Congo. GLM ezali ekanga baveni, boyebi très bien GLM ekanga baveni. Ntango Joseph Kabila azalaki na pouvoir, pour accéder voire même na avenue du Fleuve to avenue Tshatshi, c'est tout un problème. Ezalaki problème. Lelo avenue Tshatshi, lelo Félix Antoine Tshisekedi aye, bafungoli avenue Tshatshi, Congolais nyonso tout a se sentir à l'aise na kati ya mboka na ye. Hormis voir même la présidence de la République, bato balekaka wana, moto azoleka atali mausolée ya musée Laurent Désiré Kabila, bato bazoleka, bazotala, parce que toza na kati ya République démocratique du Congo. Mais GLM ekanga avenue moko, ekanga avenue. Alors l'État, ntango azwi badisposition na ye mpona kosala mosala to mpe kofungola avenue wana to mpe kotonga baappartement mosusu eza mopanzi wana pour que Bakongomani babénéficie directement, ekomi problème. Ça va créer des problèmes. Lelo oyo ekei, ebimisi bitumba. Bato ya PPRD baye bamenace bato oyo bazosala mosala mpona kofungola nzela to mpe kotonga, koaccéder peut-être, kofungola nzela na bandeko oyo bakotonga pour que bamatériel eyaka mpona koleka, mpona basala mosala. Bato ya PPRD baye bamenace bato bakosala mosala. Et par après, vous êtes toujours en train de traiter Félix Antoine Tshisekedi comme un dictateur. Mais en oubliant pendant 18 ans, si c'est 20 ans, c'est oyo bino bosali na kati République démocratique du Congo. Le PPRD aujourd'hui akomi donneur des leçons. Joseph Kabila aujourd'hui akomi donneur des leçons na Bakongomani. En oubliant que ye moko a maltraité Bakongomani. Ye moko a maltraité Bakongomani. Soki azalaki président ya bien pendant 18 ans oyo asalaki, pendant 18 ans, pendant 20 ans asali, est-ce que Bacongolais bange bazala chosifié na monde? Est-ce que Bacongolais bange bazala chosifié? Mais aujourd'hui, mutu nyonso to akobanga Bakongomani grâce ya Félix Antoine Tshisekedi, grâce ya diplomatie agissante ya Félix Antoine Tshisekedi. Mais ntango otongi, oye okangi, os'accaparer, est-ce que bino baye ya PPRD bokoloba que non, acharnement sur Joseph Kabila? GLM, Joseph Kabila asombango epai ya nani? Alakisa badocument asomba GLM, alakisa badocument asomba GLM. Vous allez voir en image ndenge nini bato ya PPRD bamenace bato bakosala mosala place wana. Bokomona baimage ndenge nini bamenace bato bakosala mosala place wana. Joseph Kabila asomba GLM epai ya nani? Asomba GLM epai ya nani? Alakisa mikanda oyo asomba GLM to alakisa mikanda oyo l'État apesa autorisation abarricade nzela. C'est ça. Lelo oyo ezalaki oye na avenue de Clinique barré, mais lelo oyo mutu nyonso to azoya, azoleka na avenue de Clinique, oye avenue Tshatshi, oleki paisiblement, oke obimi côté ya Petit Pont, obimi na saut de mouton ya Socimat. Mais mutu moko akangi baavenue 4, tous les 4 avenues. Alors soki l'État azwi mokano ya kofungola banzela wana to mpe baappartement akotonga mpona bayimboka to mpe misala oyo ekosalama mopanzi wana, est ce que eza interdit ya kofungola nzela wana? Est ce que eza interdit? Parce que Kabila aza citoyen congolais lokola bacitoyen congolais nyonso tout. Et puis faut koyeba, titre sénateur en vie, c'est pas dit de donner à Joseph Kabila faire n'importe quoi dans le pays oyo. D'ailleurs, il doit demander d'abord merci na pouvoir ya Félix Antoine Tshisekedi, parce que ye na famille na ye ba ko circuler librement na kati ya République démocratique du Congo. Et koloba Shadary koloba to pe Ferdinand Kambere koloba que voilà, acharnement sur Joseph Kabila. Lelo oyo bino bokomi koloba acharnement sur Joseph Kabila en oubliant bacombattant oyo bino botumba na kati ya permanence ya UDPS, en oubliant aussi Chimanga, lelo aza wapi, en oubliant de Chad Kapangala, en oubliant Floribert Chebeya na Fidèle Bazana. Lelo oyo bokomi koloba acharnement sur Joseph Kabila. Joseph Kabila aza citoyen nyonso lokola citoyen congolais nyonso tout. Et pourquoi kokende kokanga baavenue nyonso tout? Moulin, l'État azwi mokano asala misala na ye, mais oui, aza na droit ya kobuka mur wana ekanga nzela pour que l'État afungola nzela wana, bayimboka banda koleka to basala nzela oyo bakosala wana ezala paisible mpona citoyen nyonso tout. Mais komenacer bato baye kosala mosala, et puis directement vous passez dans les médias pour parler de n'importe quoi. Voilà, dictature ya Félix Antoine Tshisekedi na kati ya République démocratique du Congo, et puis acharnement sur Joseph Kabila. Soki vraiment réellement Félix Antoine Tshisekedi azalaki dictateur, mais lelo ba Shadary bakotambola na kati ya République démocratique du Congo te. Mais lelo oyo baMatata Ponyo bakotambola te. Lelo oyo baFerdinand Kambere baye kotambola te. Lelo oyo bacaciques nyonso to oyo bakongomani nyonso tu bayebi baza pro Joseph Kabila, lelo balingai batambola na kati ya République démocratique du Congo te. Voilà comment bokoluka kopesa leçon, mais tandis que bobosani directement oyo nyonso tu bosali bakongomani. Donc Yolama, quand il parle, Yolama, je sais pas, Yolama, quand il parle que Félix Antoine Tshisekedi, c'est un dictateur, Félix Antoine Tshisekedi, il n'arrive pas à diriger ce pays, Félix Antoine Tshisekedi, machin, machin, mais en oubliant pendant 18 ans, bo spolier kaka ba mapangu ya l'État pendant 18 ans, bo bafouer économie ya République démocratique du Congo pendant 18 ans. Ata train moko, ata locomotive moko te oyo bobino botiki na kati ya Onatra. D'ailleurs boprivatizaki port ya Onatra na Matadi, voire même na Boma. Voilà, quand vous passez à la télé ou soit quand vous passez pour parler de n'importe quoi, bakongomani baza sur ba naïveté. Congolais aza sur naïveté. Parce que Congolais ayoko sutuka. Asutuki pendant tout ce temps. Oh, Joseph Kabila sali. D'ailleurs, ye moko alelaka soki azalaka na 15 personnes ya bien, baza na bonne volonté, mais lelo oyo République démocratique du Congo, ye moko alinga otika yango boye te, mais il est conscient. Lui, il était affairiste au sommet de l'État. L'État affairiste. Yango lelo oyo biloko ebele ya l'État ezalaki privatisé, spolié. Na misu na ye akomona. Parce que oyo ezalaki beaucoup plus intéressé, abandaki kointéresser ezalaki pouvoir na ye moko et puis famille na ye. Ndenge nini bandaki koyiba République démocratique du Congo. GLM, Joseph Kabila asomba GLM epai ya nani? Asomba GLM epai ya nani? Oyo kopekisa l'État congolaise soki alingi asala mosala na ye to aya buka mur ecréer, boya bocréer incident, bomenacer bato bakosala mosala ya l'État. Voilà comment bokosakaka na République démocratique du Congo. Mais République démocratique du Congo ezali République démocratique du Congo oyo ezalaki sous Joseph Kabila te. Vous devez comprendre ça. Vous devez plutôt vraiment comprendre ça. Parce que nga natunaka ba IPPRD ntango bokoloba ke non, dictature ya Félix Antoine Tshisekedi, acharnement sur bacaciques ya PPRD, acharnement sur président national ya PPRD oyo ezali Joseph Kabila, natunaka obe baquestion moko te, mibale te: où est Armand Tungulu? Où est Armand Tungulu? Lelo oyo Armand Tungulu aza wapi? Aza wapi? Armand Tungulu aza wapi? Floribert Chebeya aza wapi? Bafosse commune ya Maluku eza wapi? Bafosse commune oyo nyonso tu bosalaki sur toute étendue de la République eza wapi? Et quand vous parlez ça, Joseph Kabila aza lokola Congolais nyonso tu. Je répète ça, aza lokola Congolais nyonso tu. Inutile de parler de bêtises sur la personnalité du président de la République qui est Félix Antoine Tshisekedi, oyo bakongomani bakobenga béton de la nation. Vous devez quand même avoir un peu soni, boyokaka mpe soni, parce que bakongomani nyonso tu bayebi ke non, bino bokoki kopesa leçon na Félix Antoine Tshisekedi te, to bino bokoki kopesa leçon na bakongomani te. Bokomona baimage ezali wana, ndenge nini bazomenacer bato bakosala mosala, ndenge nini bakomenacer. Boye bobarricader mituka ye na bakayas pour ke esala mosala, bobarricader yango, moyen eleka eza te. Et par après, l'État, quand va agir, bokoloba ke non, ezali acharnement contre Joseph Kabila. Lupango wana toyebi yango très bien. Lupango wana ezalaki, si je me trompe, eza ici ya famille Lito comme ça, si je m'abuse pas. Mais azwaki yango epai ya nani? Nani atekela ye lupango wana? Nani ayebi te ntango départ ya Mobutu awa, bamapango oyo nyonso to ezalaki baproche ya Mobutu ekomaki spolié na bato ya Joseph ya Kabila? Na bato ya Kabila le père et puis Joseph Kabila ye, mapangu wana nyonso ezalaki toujours spolié. Mais il faut se poser des questions. Concession monene bongo to mpe lupangu monene bongo, Joseph Kabila asomba yango epai ya nani? Asomba yango epai ya nani? Asomba yango epai ya nani? Lelo oyo boya komenacer bapaisible citoyen, bakoluka kanyaka na bango na nzela ya mosala na bango ya construction, bokomenacer bango. Vraiment, ntango tokoloba, tolobaka na esengo te. Toyaka nde mpona koexpliquer to mpe koanalyser sur oyo peut-être bino boyini bosala lelo to mpe oyo boza kodéplorer lelo. Bokanisa oyo bosalaki lobi, c'est ça. Bokanisa oyo bosalaki lobi, bokanisa oyo bosalaki lobi. Vous allez voir les images, baimage eza wana. Bokomona ndenge nini bato baza menacé, bato bakosala mosala wana. Vous allez voir ça, parce que Joseph Kabila aza lokola Congolais nyonso tu. Soki aza Congolais, aza lokola Congolais nyonso. Soki aza Congolais, lelo oyo bato ya Lubumbashi, bato ya Katanga balelaka bango, bapesa ye nationalité. Mpo bino mpe bokomisa ye, mpe bokomisa ye Katangais. Kolanda ndeko wana azoloba, voilà, bozoya kobuka awa kuna na Est, bato bazokufa. Mais nani atiki guerre ya Est wana? N'est-ce pas Joseph Kabila et son père, entre guillemets son père? N'est-ce pas Joseph Kabila na papa na ye batiki ye biso guerre ya Est wana? Ti lelo toya kokóma na près ba 300 quelque bamouvement rebelle. Mais lelo oyo, sous Félix Antoine Tshisekedi, s'est réduit jusqu'à 60, s'est réduit jusqu'à 60. Banani batika biso guerre à Est? N'est-ce pas Joseph Kabila? N'est-ce pas Mzee Laurent Désiré Kabila? Lelo oyo, soki Bakongomani ya Est bazofanda na kimia te, banani balukela biso baguerre wana? N'est-ce pas famille Kabila? Alors Kabila, il est qui par rapport à l'État congolais? Oui, bien sûr, il est ancien président tout court, sénateur à vie. Na ye moko ayokaka soni ya kokende kosiéger na parlement parce que ayebi oyo asala Bacongolais. Voilà, merci na bandeko nyonso tu balandaki. Bokomona baimage ndenge nini bandeko wana baza menacé. Merci na bandeko ya Ituri, merci na bandeko ya Goma. Vraiment, bandeko bakufeli batu na incident elekaki na Goma, vraiment, bamécondoléance ebele. Et puis na bandeko bazwi bablessure, vraiment, babonne guérison na bino. Merci na bana ya Sud Kivu, Nord Kivu, merci na bana Lubumbashi, Clovis Tumba, oh, les grands combattants na kati ya Lubumbashi. Et puis merci na bana Lualaba, merci na bana ya Kananga, Mbujimai, Congo Central, et pas Gimba Dukuna, merci. Et puis merci aussi à Papi Vantoto VTT, Fondation Ditona, merci beaucoup parce que oh, nayebi, oh, ya Papi Vantoto, nayebi, oh, ya Papi Vantoto, babi futur gouverneur ya Congo Central. Oh, merci aussi na ingénieur Kapaya Kapayos, merci na Rabilema wazalaki nsima ya caméra, merci aussi na bandeko nyonso tu balingaka José de Castro. Numéro ezali wana, boyebi toujours, bandeko bokomaka, bandeko bobengaka. Vraiment merci na baencouragement na bino et puis merci na baappel na bino. Tokutani bongo lobi mpona koanalyser lisusu.